Tika yaya. Neni ngala na yana nga mobali azana na Kisasa. Aboti na mwana nae. Ka mukolo nga na yao na kosa date pe mukolo yana nga mwa sabota. Sikoyo. Mbala moko yaya nga na mi mobile na nga ake de na commune ya mini Bruxelles. Wana tolo baka na kodi. Oya rocha a ekoti. Mobile ake na commune na mini Bruxelles ba déclarer mwana na kombo ya papala palala la. Sikoyo. Na makambo esalaki po ba déclarer mwana wana po mwana wana ngana zwa mukanda kopi sali nini ebebi. Siko mwana pe ya na ngana Kisasa ya mobali. Mwana ngo pe ayate. Sikoyo. Mwana sikoyo. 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 Mwana wana kombo na Mia. Makambo ya minene. Kambo za minene. Kambo ya minene. Manike. La vie est calme. Même yo moso yo kiango okusumba. Sikoyo. Ndenge nini yo za mwana muke oza bebe kozwa ideke. Ndenge nini nga Magali. Na koza la mtema makasi bwena kenolo bala yana nga mobali. Oya bota ki mwana na ye na Kisasa. Mwana ya na poto po mobali na nga déclaré. Siko déclaration ngo esimbite. Oyebi ke yo mobali siko kenda. Obebi sa vi na nga mukanda. Oyebi ke mobali siko kenda. Oyebi ke obebi si vi na nga mukanda. Te ifo bakanga beglise. Basala nzambe basala badega mobe batuso bayoki lelo mutakolia te. Neti ngabe bakozo pena basete be babeti nga. Babeti batinga pena na mi. Po niveau na robi malokuta. Njoke yana homa kama solo. Siko ndenge ninga na koba nuvanda wa. Roli ya bongo. Oh, Jésus Christ. Makambo ya minene. Yango moni ngai Magali lo mama. Lokola leki alandanga kombo na ye Adele. Na ibiga Ajadele. Jamais na réseaux sociaux bolo bakamutaza mwana mukie. Makambo zali. Magali lo mama na ye na poto. Na la problème à robota. Na bota na ngate. Pona oloba vérité. Mais na bengi ya na ngana Kisasa na bi ya. Nengo zawana. Moi sino mwana boti. Abotaki le 18. Ndenge zali wana papa yo nongo za bitoki na soka na commune to déclarer mwana. Sikoyo mwana wana moya ya ezate ayate. Jésus Christ. Akambo zali. Siko ndenge nini mwana ya na Kisasa kombo na wana kombo ezobenga masiko awa na ndenga poto. Mais vrai no penza ebombama. Weza maomi mnene. Makambo ya minene. Sege likambo yo. Eza minene. Sikoyo omonika so mutu mo ba epoto mwana mosi mo ba epoto aya poto na 11 ans aye poto akutena mbali na ya mundele bali sapo ande ka bakongole ba yela biso ato ana mboka kotimbo timbite etalio ça veut dire mwana mosi mo ba ya na epoto aya na 11 ans aye pa kutena mbali ne mo ba ya mundele ba mando bota bana bango asala na ye sikwa ibisinga Magali ndeni yo lokolo alikamba osala ezate vanda na wana ozala komi BBC utalanga makambo ya bana. Sikoyo songa na leki kabwe na kombo musuna pesa.
Mais kuna na parler na bango vrai non pe ezali. Papa na maman na ndako subul bayibi na bango lote. Sko yo moko aso vandika kuna mono zolela mama ngai na koko miboma pona nini na komiboma olika munene boy. Mais likambo oyo bato bakoya osa marche. Marche moko eza ko se préparer. C'est que neto zabe bato bana ba diarrhée na banda kuna ba pulupulu. C'est sou bato basala ba théâtre na vie baza na ba famille na bango. Omona pe mama na mwana logo efanda théâtre na vie. Bato basala théâtre baza ba exil pechanga bakosa. C'est maman kuna ebika ke Magali soko vandi mwana yaka BBC tipo autobota mwana mususa langa na bana nzoka koto yo na kuzu grand logo sikoyo yo papa esko yeba ke ti okenda obebisa mukanda mutu po tovana na poto na ndenga mabete ngara bota bana pe na poto awa na yebi ke na banoke no pezi ko sala pezi ya numéro 3 na hors de game so na koti na opezi mwana na kanga pe mwana ngape ba photo ndenge na zope nzambe na ngai ya makambo to mona ba juge ba kota makambo na ba avocat makambo ya minene atoka lisolo ndeko mwasi obeti obenginga to luka to sala ngo ba analyse magena za kobela analyse ozala analyse ezana likambo za minene bakao ezali aho c'est le solo pesingai to solola famille penda to solola likambo me botika no to lela Congo ba Congolais balela na Congo yango moni na vie po ke no kopesa mutu asambelelo bokeba kopesa mutu te yaya ta na yoki na vane na kiti na subi na bilamba na okipe na kaka na leli na bi c'est pas vrai mais vrai nde sika pena ba Congolais ba ovanda pena be balobi te batu bana ndoki viva baza ba vrai ndoki baza na samoyo ndega balobaka to bokoli mwana mbanda suka vérité obima c'est que les solo naza bloqué pena awa toza na mokili analyse mutu na mutu asala analyse lisolo mwa mwasi oyo abetelinga eza grave yango bomoni nde tozala na poto ya na bato misusu mokanda eza pasi baozwaka mikanda te parce que mobulu Yamaga na tindela ki yo lien. Ya ona zolo ba bola lisinga te butu mobimba. Otali penda bina mwana boy. Mwana na ba sekel ya ba métis. Tali pe mwana. Tali penda mwana boy. Batu misu ba ibina ba oge mwana za misu na inane. Mais na nenga famille na bango mwana na 3 ans atanga na déjà
somo ata live eza sinale na okata na bo banga pona o sinale live na pona moto ayebi kaza na avocat na ye aki oyebisa avocat ngasko na oyebisa avocat encore poto ya bien so ke pa avocat yo po lobi likam na yo obi poto kata likam to saka aboye poto ndima ah oui toyebi ke batu ba bamba batu mabanga batu ba sa ba crise mais vérité za dedans nzambe tosambelaka tomonaka ete toyebi te azalaka mwasi to mobali nzambe tosambelaka nga makayelo mama natumolaka bato te mais so nalalelo kurse tina landelo tokosala santa nga akombata ntiti nga alandelako kaka grand mbila natala oka na boye okomaka bikomakoma bitali bino nga napesika lisese eza lokwa nde babanda oloba tant tozaloko tozaoyema nzembo mama yaka emawa bayibi mwane na ndeke moko emawa kombo na emawa li aekauka ngulu batata ngulu wa makasi bino bokosala filme bakanza saka filme kitoko te ekambolo kita grave seke ndeko na biso ya mwasi tolala na biso tolala na biso toza kaka tozotala moto na moto asalaka analyse na ndako na yo oza mama bana en tout cas banda analyse moto na moto asala analyse nga nabotaka limero to na Breakman na wando pese kilo awa na orte game e wana to limero to aka bebo mwana zwi mwana nga na meme na tolo banda to ya poto na basala pese na ndako te ata kutu o ndeko na nga azaka docteur en plus tant to bota bana na poto to na 3 jours ba assistant baleka na ndako po basukula mwana est-ce que ça va? Merci beaucoup. Bobota na poto non? Basista baleka na ndako. Basista baleka na ndako soko boti ko bota sikato ya kala. Ola kisonde ni basukola mwana ifo chaibwe. Après yo moko obanozo mwana no kene na kilo soko komi na kilo babano benga. Maman numéro 3. Kande to ba fi internet boy. Kande to bota boy. Tuna mutama na sala analyse. Yo sabi no bien. Merci beaucoup. Moi je vous laisse en tout cas. Yesu nanga na souffrir makasi. Na poto batanga akombo mutu te. Na poto batanga akombo mutu te. Na speti lisapo nanga natangi kombo mutu te. Soko keka bato baleli. Oza ba mikolo botimbi. Ça veut dire na bota na kisasa na bota pe na poto. Soko boti na poto tozala na 3 jours. Oyo ba assistant ya hôpital babanda biso déjà na hôpital. Ba oya
baoya azo l'action na nuko ba ebana kuna na hôpital na ebité bato ba obota lelo est-ce que loko ngweza la kaka moi ça fait longtemps ba femme sage merci bato ba merci bato bazo bota depuis 2024 à 2025 est-ce que soki mutaboti na hôpital nga bota na Brickman bana bela baby Brickman est-ce que so bato ba boti ti lelo ba femme sage wana na hôpital ba yaka ka ba ola kisoko sukola mwana te comment ndeni ezalaka ti lelo parce que imeoto akoli balobi oui ba mama o bobota a na poto soko boti na poto ba femme sage wana ba yaka pe na ndao ndenge à l'époque nga na botaka pona numéro 3 ba sala biso 4 jours to 3 jours ba oya ba ola kisoko sukola mwana boya pe ba kina bango est-ce que ba mama boti na poto ba femme sage ba yaka na besoin de mama o boboti mikolo yo to ba osalaki bo matawa bo pe sanga pe na katambino question lisusu tango tokendaka komata kilo ba mama bozali o babelela abino mama ya ba Sara mama ya ba bibish bon mata ba mama mibale to misato s'il vous plaît oui baleka kamenga balingai baya pa na boyaka yo boyaka pourquoi ah yo boyaka na ba citation wana na comprendre boya ki na ngai na ebisa yo te soso pembe koya kasi kona ba citation ok mbote na ba mama bo soso pembe koya ya mama ga koya bravo citation c'est que ndeko na biso bolanda ete aboyaki tanga boti ya boyaki pour eloko nzoto ezala ete aboyaki na ye siko nde eloko nzoto koye Naga. Amana biso omati malobombuka yo tongi to yeba est-ce que bino batu boboti banda 2018 ti lelo est-ce que ba femme sage na kati hôpital ya maternité ba pe ba sokolaka bana nde ba sala par exemple na hôpital oui ba sokolaka menga aboti mwana nanga ya suka na 2013 na ndako bayaki te OK bayaki te yo zamboko ani nga avana ba flamand na bela to na France na bela. OK merci beaucoup na bota mwana liboso na césarienne ba yate dans les bale après balingi ba yebisenga ke ba oya baleka na boya ki na ngai mais je pense que baleka ali souté baleka vraiment souté ngami bale pa ya suka na boti ya baleki te ya soki ba mama bela bazali baleka ponga ta na bunga na botaki baleka ki mais l'hôpital ba femme sage toujours hein et l'hôpital toujours ba sokolaka ba ola kisoni ba sokola mwana oui na hôpital toujours OK ba yelo ba produit tout ça bani na bango moko na no bandelwana ya yote ko tango bokoma tango mwana lingaki o matapezi soki mwana na okomone Blandine ba benga mama Blandine même so mwana ba ko pesa OK o pesi cahier o koti na pemi o présenter cahier après simanango e komi tu na ba bengi mama ya makoso oui ba bengi yo je me présente OK bazu mwana ba bongo bazu mwana ba babenga kombo mwana babenga kombo mwana biso za likolo olobini ya to yoka oui babenga na kombo mwana yo mama ya mwana okei babenga no ya mwana na prénom ya mwana na yo merci Lili mwana boti na 2019 babanda ko yana ndako ba yana ndako na ngai ti mwana na nga kokisaki 3 mois parce que mwana banda déjà kolinga kolia te OK abanda koboya kolia après baye balandeli nga landa kuti kolakisa nga ndenge oliesa ye ti balandeli aliaka OK ti 3 mois nde batika koleka pe nga nakoma kokende na one yango wana kombo oui nakoma kokende na one ba vaccin banini ba azaki suivi par one poto ba aise na poto ba pesa mona vaccin na ndako non atoza na famille na yo ya docteur to docteur te ba pesa non ba pesa vaccin na ndako na one premier vaccin azwaka ngo na one ozala na généraliste médecin traitant na yo aza généraliste apesaka ba vaccin ya aza na droit kopesa mwana vaccin ça dépend en fait ça dépend ngai ezaki one après one ba orienté nga na pédiatre mwana
vaccin nyonso ya mwana azwa kango pa pédiatre. Na France maman na mboka lobi oui na France eza médecin biso makaba médecin biso eza bongo te. Loba mama. Biso médecin soki ozala médecin traitant na yo soki aza généraliste apesa bana ba vaccin oza na droit okende pa na ye apesi yo mwana ba vaccin mais okobanda okende na PMI mpona kopesa. Ata yo moko papa ya mwana ata mama ya mwana aza docteur il faut kende ne ka basala musala. Mama na kende na PMI po bango bakobanda kocontrôler kaye na ye. Epa na bino na Paris babenga yango nini? PMI. Epa na biso eza one. Biso benga one. Oui. Biso toloba PMI. Na Paris eza PMI. Donc biso premier vaccin eza okende na mwana na one a cause de la vaccin na one. Mama ba ozale bele okende na mwana na yo. Oui. Yo bandi babenge mama bibishi. Oui, opesi carnet oui. Exactement. Mwana na kombo o babota ye. Oui. L'école na poto babenga pe mama bibishi. Non, ba obenga kombo a mwana. OK. Nga mwana nga za na école akokisi 3 heures liboso oki aotanga. Jamais o babenga nga na kombo na babenga. Jamais. Ba obenga na kombo ya mwana. Po ke rendez-vous eza ya mwana même temps to kenda na bango na pédiatrie ba ko benga toujours na kombo ya mwana. Ba obenga no ya mwana na prénom ya mwana. Nde yo ke na mwana nao. Sava mama kiti sa nonga. On se la maman elle soit bâtie. Alexa. Maman Adèle, soki Adèle. Biso tobenga ngo pédiatre na Suisse, babengaka pédiatre, mais soki na mwana teki oleki boso na secrétariat, oui. Osali carte na yo, oui. Donc ok pa ya pédiatre a pesé boso mwana a contrôler mwana matoi, atali mwana mutu na mutu ya mwana komi na niveau nini, donc ba mouvement nyonso osala mwana ameki kotelemisa mwana tala soki mwana aza na défaut nyonso wana oui nyonso wana akoma na carte na mwana ba vaccin mwana ezaka tina 4 ba pesa mwana vaccin tina 4 donc chaque mois okoke na mwana ou bien 3 mois okoke na mwana azozwa vaccin et puis ba rendez-vous à mwana nyonso ezaka suivi mais jamais ngana boti bana ngami balea na Suisse jamais pédiatre ya mwana aya kopesa mwana vaccin na ndako ba pesa vaccin na ndako ba boya ka soki ndenge za soki aya kopesa mwana vaccin na ndako mwana zui problème ayo bebisa diplôme na epamba akosa ngo jamais ça la maté. Ataka médecin na le bande médecin de garde même moko est arrivé na ndako médecin de garde aye avant ambulance aya mais jamais a copié sa vaccin na biso benga bango awa ba doté teta et voy bébé c'est ça d'accord ya ngwana ba maman congolaise de partout bozali nous tous nous sommes tous ba maman toza na basi o ba mona ba mwasi na bango mais ba na difficulté ko bota en tout cas courage na bino te souhaiter ma BP pour na binoté mais j'espère que analyse moi mukena sali bozonga pe na bandako bosala analyse to comprendre na bisango bosala analyse mutu na mutu avana pe na ndako na ye na poto bakosela mutu makambo te pour l'étage parce que bien ya poto même yozu de saison bingande na zabi na okifunda ko azateke mutu afunda ka liboso na mutu afunda na reta elongo la sateke mutu afundi liboso nda za raison okofunda pe liboso so za ba preuve polobi na lali 5 heures na lali te en tout cas na ndenge ba lisolo o comprendre na ndenge ba lisolo o comprendre ça veut dire toza mikolo mutu na mutu azonga botala o pe liboso bozonga bosala banalize na bandako na bino mutu na mutu asala analyse poto mbongo ekomi pasi mbongo eza pasi
topekisi bato te me mutu na mutu asala analyse ata après 5 ans mutu na mutu asala analyse lisolo awa tofingi bato te biso nde bakangi biso bandoki biso mpe toye kodinose mpo towa bandoki te mpo biso towa na bana na biso na bandako toza na bana na biso bakata na makolo te bana na biso bamibimba me soki nzambe oyo aza na likolo oyo bino na biso tobelelaka soki akufa te tosukola mai ya pio tokozwaka resultat likolo ya mesa ata bajango ntango babanda koyiba na Congo ezalaka na mokolo bakanga ebango me tolongi tolobaka boye na bandeli lisu lisese ngai naza na yaya na nga mobile avant na Kisasa yaya na nga tie mwasi na ye zemi mwasi na ye ifale abota mwana mwasi abotaki le 18 ngai na mobile na nga toke na commune kodeklare mwana toke kodeklare po soki mwana wana aye akoma mwana biso a partir ya wana makambo mokanda esali nini ebebi sikoyo sikoyo olala bien po ntango yo kolingo ya koganga bana na oloba bato to bosa boregistre komwa moto totangi te libanga na molili oyo akotia fion message ekomi ça c'est quel genre mayele wana soki eza bondoki te okosala ndeni seke mwana mobe na ndango na bango aza na kombo na ye babengaka biso pe na TV tozobenga kombo ya mwana moboyi So il n'est pas ma casse na ba dossier pas juge. Moi je suis prête. Pour na que soto comme na niveau ba juge. Bo lingana samba na binote. Bo banga. Ponga pena kana des messages. Na web sa juge a senga bino. Yamaga. Faut senga bango ade. Yangonde suki na potute. Ngana zoto na ka bébé mia akenda wapi. Merci Yamaga. Mani ki omoni no tumolinga omoni sika déjà na bandi na bandi batu bopesa mani ki mbongo bopesa sumbongo ngai yango nalinga te na internet mutabenga ngai yaya mokilo eza mokie omona ya bino ba magali botika kolobela bato esi bokomi na bino na ba 40 mais yoka kokosa bino ka 31 biso pe ka 32 yaya na Kisasa achezemi kombo mwana yaya wana babengaka ye
yango nde biso tozoyoka siko kopi wana ifale salema po siko yo mutu kenda kuna oyebi kobebisa mukanda mutu po bokolinga bolobaki o Magali alobaki nga nalobi eloko tosaka analyse ti makambo eza minene mosu na poto aboko koyeba kofunda ngai te na poto bafundaka motu soki moto atangi nkombo nao ese bana na bandi koloba likambo awa natangi nkombo ya motu natangi te o bato mpe bosala bavideo bozala mayele na kotanga bakombo ya bato ntango ozosona na moto keba na kotanga bakombo po so bokomi na tribunale po tozoyoka kaka bato baloba mamba bavoka maintenant bakomi pavoa te mpo ngai nayebi ndeni nakokomaka epa juge mbala moko mpo bavandisa biso me ngai nazalaka na 2 message epa juge soki biso ko tokokanisa mabe bakotanga boloko me soki verité ekobima nazoya na se soulager bato baza bangi bamata mama bolobaka awa bakomba bato te bolobaka makambo Patrick na maiti mutu soka bandono babeti sokiti bolobaka analyse ya hôpital nali bakomba bato te tona poto likambo munene boye Maloto travailler na silence makama kogange eza te togangi mpe mingi maloto travailler ka na silence ti tokozwa résultat malamu makambo kogange eza te mbalo kogange eza te mama na biso Mario matali likolo malobo mboka yo bonsoir ya Magali ça va bébé ya Magali ngai kaka nalingaka na peso lisolo moko me leka na privé awa koloba te tindela kasi numero na yo zwa telefone bino 0032 peuple congolais de partout zwa pilipili na citron na mungwa fungola misu boye kotisa na kati boza ba responsable na ndako na mibali na basi à partir ya lelo à partir de lelo bobanda kolandela toganga te communauté mutaganga te mais tokanga niao na chasser ça va ya Magali loba 0032 0032 492 biki ozokoba te zazwa biki mosu Dinaotoa. Chauffeur bilona soto tena santolia yaya. Eh, 0032 0032 492 492 24 13 73. 24 13 73 à la fin. 73 73 na obenga yo Magali po sunga ngana na problème moko donc ezosenga nazola yango calme po tata mwasi na ngai ndapekisa ngai mais namoni ke ngai naosouffrir nazosouffrir merci kityangu ngai Magali makambo ezali navandaki na nga datu baye kolukanga datu yaya chauffeur nga biloko wana na bomana na lela pema na ke ulala peuple congolais de partout biso toza bandoki te bato bozokanisa bango baza basantu
bomatcha makolo likolo bopanzi makolo makambo minene pe ya somo seza lokwa ngai na ndako na biso babenganga Magali na TV babenganga Magali mais na kati ya ndako ya tata na nga na mama na nga na kombo na misusu seka na miso ya bato na TV naza na ina ne deza mais na ndako ya tata na nga na mama na nga makambo eza yaya chauffe biloko etoka sopa nyonso wana ndenge biso batekwate toliaka biloko ebele toboma lobi toliaki sani moko na bana nanga tiango tolia sani moko totia maboko sopa nyonso wana koloba te tokisa to wana yaka nango wana tobomana olilelile denzo nalingi naloba kasi naza koka soniatis lilelile